Mbote mingi baneko na ngai. Ngai wabino Pierre Mate pona masolo ya santé. Tolimbola oyo etali koyeba arrêt cardiaque. Motema etelemi. Ya yambo, tala soki moto azali na boyebi, conscience. Eske azali kopema, to kopema na ye ezali mbilinga mbilinga. Awa na tango oyo esengeli kosala noki noki. Bandana ano kubenga, kubenga ba service ya urgence. Lisalisi, il faut emonana na minute. Soki ozali entraîné, ba pesa yo mwa formation. Sala sikoyo ba compression ya tolo na katikati. Mozindo ya ba compression oyo il faut ezala au moins 5 cm. Ndekoloba sikoyo mutu osio lalisie penza na place moko eza na makasi na etoko. Otie penza na C. Sikoyo ba compression oyo eza kosalema ezali 100 par minute, 100 à 120 par minute. Koba continue kino lisalisi oyo ya minganga ya urgence ekoya to kino okomi komonana eti bilembo ya kubika ekomi komonana yango elobi moto akomi ko respirer to okoki koyoka ebeteli ya motema na kingo ya carotide. Soki ozali na défibrillateur, machine ya défibrillateur, landa oyo ba komi, na ndenge ba étape nyonso balobi, landela yango, utilize pe yango. Merci mingi pona kolanda ngayi, pe partager, aimez pe abonnez-vous na chaîne oyo. Merci lisu.